Mikolo il faut koarrange yango, il faut bien arranger pour les mama veuve, hein. Les baskets et tout, il faut arranger, il faut. Naza koyoka bien te. Nzoto eza kosala pasi, naza kokoka te. Yelanga babasket wana, babasket wana, yelanga babasket oyo eza na chambre kuna, yela oyo kuna nyonso nasomaki mpona boutique. Yelanga babasket, bavalise nyonso eza kokende Kinshasa. Faut ekoma kini mpona bamama na veuve wana. Eza kosala nga mabe nga nzoto. O biso poto, nzoto pasi kolo. Yaka babasket oyo minene wana, oyo minene. Parti aza makolo minene mingi. Yaka babasket wana, yaka mpe na marqueur, nakoma bakombo moto moto. Mama veuve na veuve aza na eloko na ye, veuve na veuve aza na eloko na ye. Esala bien, eza kosalaka nzoto pasi. O Yesu, ah, o Nkolo, yaka babasket wana nyonso minene wana, oyelayelanga biloko yango, naza kokoka te. Aa, oyo mpona bajeune, bajeune artiste, oyo mpona Fifi, Fifi ya mwindu wana. Mwana aza kosepela nde mingi mikolo oyo, mwana wana. Ah, oyo Gesho mosusu, ata biloko, ata barideau mpona bango esala bien. Totinda biloko na Congo. Yaka na marqueur, nakoma oyo pour tous, oyo pour tous, ekende bien, ezala bien, mpo naza kokoka te. Babiloko tu ekoma mbala moko parce que, ah, biso baveuve ezali mpasi. Il faut kosunga baartiste. Bato bazali komona mpasi mingi na koma, kokoma le 5, le 5 mars ekomi ba 13 heures. Il faut kopesa baartiste biloko nyonso. Ketch oyo mpona bato nyonso eza kosala bien, eza kosepelisa bato mingi vraiment. Population ya kotala biso. Ah, oyo mpona banu Ronel, yaka na monani biloko yango eza kosala bien wana. Oh la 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 la, babilambo oyo kona kofungola maison, nakokoka te. Biso baveuve eza kosala mpasi. Ah, voilà. Omelani oyo. Ah, ah, oyo mpona mwasa sans souci. Oyo Nzambe na ngai, biloko yaka, bacarton eza wapi? Biloko yo yo osala oyo, yo nyama na yo, yo olingi baveuve te mpona nini? Yo kopemisa yango, o nyama na yo. Moi, je souffrir pour venir en Europe, hein. Oh, moi, je suis veuve, faut pas me déranger, toi. Ah là là, oh, c'est quoi ça? Ouh. Les artistes sont trop, sont beaucoup. Je vais donner le veuve, nakopesa bango biloko nyonso, nakopesa mpe bato tout biloko nyonso baza ngona besoin. Nakopesa bato nyonso. Lokola papa Paul Fiki aza koaider bato, ngai mpe na koaider bato parce que baveuve, faut koaider bato. Biso bato aza kosouffrir mingi. Yela nani wana Gesho, yela ya obi ya Gesho. Oh, oza kotungisa nga boye, ngai nzoto, eh, nga melani nzoto elembi. Biloko nyonso kotindela bana, nakotindela bato kuna nyonso, ekosala bien. O oh, Nzambe na ngai, eza kosala bien. Oh, oh, Nkolo. Ah, couverture, biso hiver, Nzambe, ekotinda te kuna. Baza na ete, aina ete ekosala bien te, baina ete. Biloko nyonso ekende parce que eza kotonda. Ndenge asala maison, mais nakosala. Yaka nanu, explique nanu, yaka nanu, mwana oyo, yaka nanu, viens d'abord. Bino mpona poto français nakokoka te. Viens d'abord. Ah, barideau vesas oyo, yaka. Oh, oh, koko bilai na ndako na ye, faut kotia koko bilai. Oyo te, oyo bilai te, oyo koko mate, koko. Koko bikote. Bikotela oyo mama Ado, mwasi ya nani ya oyo ya biso. Comme nalingaka mobali na ye mingi. Ah, sans souci, oh, sans souci, sans souci, sans souci. Ah, natala, eza kosala mpasi mingi, eh? Oh, ngai yo, oh. Babiloko obongo, biloko Lionel atindaki, Lionel Kambi, oyo ya Lionel Kambi. Ah, ngai Nzambe na ngai yo. Wana ezi Patrici. Na ngai sovela so Dudu nani oyo polo azalaki ti Dudu Ngafula azosala. Oh, Dudu Ngafula, nasepela biloko na bango trop. Yala bacarton pour tous, yaka na ngai, kokoma biloko nyonso, oza kokoka te. Ngai Melanie, soki nakanisi nde nakoma veuve, ezalaka nga kuna traite baartiste te. Ngai Nzambe, nakuma ngai oyo poto makambo. Ata nasali maison na biema, ekosimba te, ifo ezalaka na baartiste. A ngai o kecho ekokoka lava oyo mpona lava, oyo mpona lava, oyo lava, oyo mwana oyo Fifi ya théâtre ye lelo, oyo Fifi. Oh. Ah, décor biloko nasepelaka na ye asepelaka ntango nakolala te nayoka kaka kanda nkanda nkanda ye décor azosala mosala kitoko eh? bana yango baza kosoutenir bango bana baza kobima ebele na théâtre oh, biso bamobange tokoli yo nzoto yango nzambe na ngai yo naluka ata journaliste moko kuna amemela bango babiki kokoma asias yango babikaka le 5 kokoma déjà Ah, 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 ya kosikoke ya moto te ye te ye te ye te oluka mwana mwasi moko ya bien kotindele biloko bongo biloko ya karine atindi de apesi yo deja o oh, ngai yo nzoto pasi omoni kondengishaka baveuve te naza mama na nyokami mingi soki mobali azalaki surtout papa dudu ngafura natala biloko na ye tro nakolela kaka dudu ngafura nakolelaka alingaki biloko na ye tro ah mamelani yo nzoto pasi bongo markel oyo oyo kozwa wapi biki yango o oh, bana poto mpe babiki ezali te eza kodeplace tami la biki la stylo u tami sau la stylo oh la stylo tami u uh. Oh, il faut tellement lever ça. Demain matin, parce que l'agence, ça va, ça, ça va arriver. Ça va bien arriver. Ça, c'est pour des corps. Il faut signer. Valise moko, ezali pour la artiste. Pour tout. Pour tout. Kobi ba artiste nyonso, otie bango nyonso wana. Baluka ya ya bakesha minene na lingi ya minene bilali fo alata yango mbanda siala gesho jinola ya munene wana il faut jino namonaka jinola ye munene makolo minene balata yango ekosala bien akisa ah, shoga mpe azwa azwa mwana wana azalaka na respect azwa uh, uh, uh. Bilamba oza kokabola bango nyonso, oza kopesa bango. Naza femme pauvre, femme seule. Nalingaka ba souffrir te, nalingaka théâtre mingi. Oza koloba nini? Olobi nini? Mami na nini bakomi ko escroquer bato biloko. Ah te, nakoleka na YouTube. Ekosimba te, nakoleka na YouTube. Ekosimba te. Eza mbala liboso nasala bakoli te, nga natindaka biloko nyonso. Eza mbala liboso nasala bakoli, nasalaka bakoli heure nyonso, natindaka biloko nyonso. Ekosimba te. Apesa ya mabe bakolata yango te biloko nyonso otinda ya mabe. Ah te yaya. Yo ozosenga biloko na nga euro. Moko mpasi tomonaka na poto. Mpasi oyo tokomona na poto hiver eza na hiver. Nga nzoto mpasi boye naza kotambola tambola femme veuve. Femme veuve. Biloko nga ba 1 euro. Naza femme veuve kotungisaka boye te. Nakomona mpasi ya baartiste na biso. Eza kosala nga mpasi. Femme veuve. Nangi nasala maison na kini matali te basi baza kosouffrir. Sans souci, oh, sans souci. Ah. Ya makiadi sans souci. Na dudu ngafura bongo papa chef ta otue pe lombe. Ala kosala nga boye. Ah nga Melanie. Ya ya yaka koma oyo oyo koma pour tous oyo. Oyo pour tous. Ya décor. Ya décor. Wapi biloko ya fifi mwana fifi aza kosepela na fifi mingi. Fifi faut azwa oyo. Oyo pour tous to eh ba artiste baza bato basepesaka biso ofanda biso tokufela be mibali tokokoka te kosala biso mabe oyo rido mpo na basi oyo kopesa obe naye diane oyo abalaki ya canada oyo diane bapesa ye oyo opesa obe mimi mimi kabongo kopesa mimi kabongo oyo rido oyo oyo biloko nanga ero eza erreur te na mimi moi oh, oyo tala tika kuna nano valise oyo koma pour tout pour tout ça veut dire que baartiste nyonso oza kotya bango awa bakolata de silence okotya bango awa eza kolala bien oyo nde ya bamama veve ya bamama veve eza kosala bien ya bamama veve ya bamama eza kosala bien Oh ngai yo baartiste kosunga basepelisa biso makasi bato wana basepelisa biso ngai nakoli me nakolongola baka stress na ngai na bateatre ekosalanga bien uh. Uh. Ayaya ayaya oyaya ah, ngai poto pasi poto pasi nzambe tokosalela mpe baartiste na biso poto pasi bavalise nakosomba nakosala bien nakosala bien il faut ko respecter baartiste olobi nini ah, ah ngai nzambe na ngai yo bakotinda bato badadada bakosala mosala kitoko bakosala makambo yango kitoko o oh, nkolo nakotindela bango oyo poto te oyo baveve. Ya ba veuve, carton oyo ya ba veuve. Oyo nde koma pour tout. Oyo ya bato nyonso pour tout. Ba ketch ma minene, nalingi bato ya makolo minene wana, makolo minene. Lokola jino olaza mbata siala aza makolo minene, bato nyonso bayi makolo minene. Mpo obe kolata yango. Bato minene nde opesa bango oyo ya minene wana. Makolo minene batalo oyo ya basi banu bakoleka mikolo ya théâtre oyo bakomona bango te oyo ndeti akosepelisa nga oyo nani mimi o oh, mimi o oh, nakosepela na yoka mimi andi obeyekola sila o oh. Likambo yango somo angai ah, asema ayeba ah, kojwa ay alingi sesi minga nakoka sesi te. Nakoka sesi te, bana bakwata basesi mabe, bakosala sesi mabe, ekosala mabe. Ah, biloko nyonso kotindela bavevi bakosala biso toyi bavevi tomoni mpasi na bavevi. Il faut kosala tout bavevi bazala bazala na fierité, bazala na goût ya kosala fierité ya makambo. Nalingaka bavevi trop bazala wana, bayi mpona biso, bayi na respect, bayi kosepesa. Omoni bato oyo biso tala théâtre, mon fils. Vous, vous avez grandi ici en Europe. Nous, on est grandi au Congo. On a souffrir. On a souffrir. Moi, ta maman Mélanie ici. Quand j'étais, mon mari était là. J'ai beaucoup souffert. Moi, oh, j'ai beaucoup souffert. J'ai beaucoup souffert. J'ai beaucoup souffert. J'ai beaucoup souffert. Beaucoup souffert. J'ai beaucoup souffert. Rien. Ah, ça va arriver quel jour, les histoires? Les 5 à 13 heures. Mais il faut chacun invite par l'invitation. Invitation. Avant, moto nyonso akoya, opesi invitation. Moto nyonso akoya te. Moto nyonso ayo obela invitation na ye, opesi ye. Esali bien. Oh, kolo, mamelani yo. So mama ya poto, to souffrir mingi. Mibali batiki biso ba veve, toko souffrir, tokokoka te. Pasi na pasi. Kobanda na hiver osa mobali ata na koli nzoto ekoli ba. Nakosala boni. Ata nzoto ekomi ya bampaka. Basi bapabano na kaya kosala bondumba. Sasa bondumba ibala hiver olukaka bano ba oyo bakotambola tambola hiver ba yujaka. Ya yujaka akokoka te. Akokoka te. Eh naka ba banga balongolaka biso ba stress oh. Basala biso tozala obe kitoko. Na stress otali decor. Oyo mbata sel obe munene ya munene. Eloko komela te mpona bilali ya komela ya komela fo atinda bilali ye so ameli obe ya kosala kitoko oyo komela bilali bayebisi ngo olinga kwiti trop oyo mpona bilali ya komela omeli oleli oleli yo koyemi na moto te omeli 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 obe olali bipoye na moto te ekosala yo bien. Oyo baartiste bakosepelisa biso na théâtre, bakosala kitoko. Nga nakotala papa Dudu Ngafula wana, nga azebe olenge nakotambola zenifi, nakodenta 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 wa mabele kampe boye ezaka te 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 te. Nakokoka nga nani akokoka ngai nga obe jeune bato nyonso ya théâtre nakotala ngai ezali na génération biso génération nazwa bamasumu nyonso ngai kwedi koloba te tu kwedi nasepela na ye na bolingi kaka kwedi wana biso kaka tokokota RDC biso balingwala kaka kodenda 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 kodenda. Ah ah, likambo yango eyi bien, eyi compliqué. Tosala effort mpona bato nyonso obinini. Ah yaya, bolamu ye bozoba te, tosungaka bato. Bolamu ekomisa jamais nga bozoba mwa likambo ya mabe. Mais nalobi le 5 biloko nyonso ekoma, mais opesa moto nyonso invitation. Oyoki, avant moto azwa biloko nini, aza na invitation. Sala baliste, bengisa, sala conférence de presse, obe moto nyonso ayeba makambo obe koleka. Oh, nazalaka pepe, nazalaka moto ti namoni kwedi na nzela o kwedi yo natai na dendi na dendi na dendi na dendi na dendi wanga elenge yango nalingaka bato bya théâtre. Oh. Eh, senga na jaraka etelemi kaka ekotema kaka obele na ye tense koleka oleki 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 okozwa be bato ya théâtre wana kaka okozwa mpona ntalaka sikoyo nalataka nde nani sans souci. Kola alingaka mama do mingi. Na tasi na dongola bio yo mari na science. Oh, oh théâtre kitoko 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 ekosala bien. Ba valise yango nyonso pour tous yango mpona ba artiste nyonso pour tous oyo oh, mpona ba veuve bikote ye na tio na nkombo moto nyonso na tio na nkombo mwasi obe adadi bino tu boyi na nkombo bato nyonso na nkombo ekosala bien bato tu boye na tie bino na nkombo esala kitoko esala vraiment euh, oh esali bien oh la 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 oh nkolo nasuki obe wana o oh, nzambe oh oh yaya bato bakotala oh nkolo ngai o oh. Ah Theatre. Nalingaki so be theatre sans souci asalaka ya nani? Ah belaka liboma boye sans souci. Akoma liboma theatre ezala kitoko. Batite ebungi nga. Serie omoni serie ya CD. Mm. Bana theatre bakosala yaki bien. Mais serie ya YouTube oye bana babebi ye. Eh? Surtout génération eye oyo eza génération moko inonde ah, baescro te mais eye kosala biso bien te oh, bagénération moko maudite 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 tokocomprendre te maudite tokoyeba te maudite nde ekosala boye ngai obe mokolo kwa ngai nakosufri na poto nakosufri na poto be makasi nakosufri ah Oh, ekosala bien te. Uh, oh, toyi awa biso kaka obe na poto wifi. Oh. Tozonga boye wifi. Oh. Tozonga boye wifi. Oh, balusi otali théâtre esila, otali Bellevue, otali Leke TV, okota obe ba chaîne. Mon fils, bato bakosepelisa biso na kin. Bakosepelisa biso, tokosepela, tokosepela makambo bakosala. Nga akoli, nga mama na Melanie, nzoto ata ekoli, na kotala obe théâtre, na kotala obe kati, na kotala obe ba scène ebele. Tolinga bato, tolinga mibali yo. Ah, Dudu Kafula, akosala théâtre, asalaka. Papa azala motu malamu. Oh papa Sevi. Ah nga nakoka te. Ah, eh, ngai bazembo ya kati oyeba nini susu. Oyo akotobina sisi ka jeri moke. Sisi ka liboke. Libakuyoka mozinga winalane. Nga nakotika te bolingo ezongi na jeri nalande nga nakobola ye oh, sisi kaso bakweli ah, yo likambo okoteka oh, kolo oh, eh, eh, kolo ekosala bien oh là là ekosala bien eh, tozalaka na be biso na kin tokoyemba nzembo nini mayo nalembi yo oh. kende na yo na baye yo oh, nzembo ezalaki ok jazz wakobina ok jazz seya zaiko yo okoka Yo okoka biso, yo okoka biso aseya zaiko, tokosa obe makambo. Nga mama na yo, na umelo be na poto, na sala be makambo ebele. Ba biloko nyonso memela ba comédien tshela bango kuna, ba mema ba lia. Ba lata ezala bien. Oyo omemeli omemeli bango, otieli bango. Oyo kwa ata ya nani? Oh Ginola, Ginola, Ginola kolata kitoko. Memela bato nyonso esala bien. Esala bien nga mama obe moboti. Mama obe malamu. Alinga obe ba comédien, ba artiste na biso monene ya mboko tokolinga bango. Bakosepelisa biso, biso tokosepelisa bango. Papa Paul Fiki po akosunga ba artiste, biso tokosunga bango. Toni boneglisaka biso te bana poto. Toyina toyina sagesse, toyi koyede bato. Ata oyi na moke mwana na ngai, kozanga koyede ba kinois te. Biso ba poto toyi na facilite sociale ya kokabela biso biloko ne ya bina ya ofele no tokosomba tokoyedaka baleki na bandeko bayi na Congo. Il faut koyede kolemba te ata mokili elobi efingi ya dero sero yo pesa obe nzambe ya mawa ya biso okanja osaka yo olinga ya koyaka yo la bamongo olingo ya boya eh, osala biso bien Obenga suki wana mwana. Kangisa biloko oyo mpona mama veve oyo mpona potus kangisa memela bango Kinshasa. Ekoma le 5 sala conférence. Benga bato nyonso bamona bapesa biloko esala respect na nga Melanie na nga Mboa Boboti ya nga mama veve. Oyo nasaleli bino makambo ya kitoko, esala bien, esepelisa bino. Alala. Okolo tomona ye mbala nsima. Bisous, bye.